bana mboka ipai biso esika bozwami. Bandeko Moussa na bino akoti na studio na 20h heure ya Kinshasa, 21h heure ya sud-est ya mboka na biso. Lelo tozali jeudi le 13 mars 2025 na poko lelo bozoka message oyo ezali alerte ya ba phase nyonso o bazana république ya Zaïre et ba efoïste. Bandeko message oyo nazotindela bino ezali ndenge oyo lelo bazo kosambisa bandeko na biso o bazalaki na commandement ya Goma. Et bandeko na ngai babosani que moto oyo azalaki ko coordonner opération la Nord Kivu ezali Tumba Bwamunda Frank oyo azali chef ya maison militaire. Donc pour drone et matalikolo il faut Tumba ndi apesa ordre. Pour avion de chasse et mata il faut Tumba. Pour ba beta baka bon les amours ya bandeko la biso vraiment ba oyo ba zalaka la biso bien moyen penza ya kokata ye ezate to continuer aider la biso distance il faut batuna nano Tumba Frank Biamunda boyokinde ba soda bazaki ko déplorer amo partout, même sergent moko tireur ya Yana ou Ben 21 azali Moluba colonel ya artillerie comme on a Molongoi. Et à chaque fois que Tumbande a fait sa ordre pour ma bêta, armée ezali manipuler la famille Tshisekedi Yabaluba. Et le long jeudi, le 13 mars 2025, bazo sabu sabande kona biso keba kimaki na bitumba batiki mboka ekwe. Il n'y a pas de mauvais troupes, mais il y a un mauvais chef. Et na kati ya osamu sabandeko bazo ko prononcer moi numu ezala ifo peine de mort ezala pona bango. Yango na alerté bino ba phase mobimba partout ici ka bozali et ba efoïste ba DSP ba garde civile. Ce n'est pas efoïste parce que général de division Alain Bianzambe gentil. Oui, azali commandant il y a 34e région militaire. Oto bengi 8e région militaire. Parce que Goma azali 8e région militaire. Et Alain Bia azali commandant il y a 8e région militaire ou 34e région militaire. Azana kati ya procès wana. Ndeko na biso ekuka lipopo. Bino boyebi azali na garde civile. Boyebi malamu azali vice-gouverneur ya Nord Kivu. Ndeko na biso général de brigade Yamba Tene Daniel azali na kati ya procès wana. Bandeko boyebi bien que bitumba o ezana este moto azali base yango ezali Tilombo. Et tango oyo bazalaki ko forcer pour ba récupérer mboka compte tenu ya incohérence ya Tilombo azali ndenge boyebi parce que un ancien président sortant Tilombo a yaka mission pour na balkaniser mboka na biso et Dieu est grand. Boyokaka nanga lobaka ke destination na ezali Kinshasa makambo balkanisation ezali te. Boyoki yango très bien. Et ceux qui bandeko na biso oyo bozoko indexé bango o batusi o ba rwandais bazolanda makambo pour ani parce que tata ya Tilombo motapisi bango ku. Et cette fois-ci biso nyonso lokola nanga azara base arrière nanga déjà azara deux pieds sur terre. Tous les phases, tous les kadoko, tous les belligérants boyebi ke Tilombo aye na ye ko piller mboka ko sala nyonso ya sali na kotindela bino capacité notoire ya Tilombo oyo ba catégorie nyonso wana zana kati na kotindela bino mwa koma. Et précisément na lobi bino bandeko na ngai Équateur ya Nord Ubangi ya Sud Ubangi ya Mongala
Parce que général Alengbia, général division Alengbia, Azali Ndekunabiso ya Sud Bangi, Mbandi. Ndekunabiso Daniere Yangbatene, Azali Ndekunabiso ya Noru Bangi. Ndekunabiso Ekuka, Azali Ndekunabiso ya Mongala Mbuza. Bandiko. Tilumbu akuze kulungola suki ya moto mokote. Pona monaki bamundi bazaraki na kati ya pose wana na lekaki wana. Place bazo sambisa bango nyonso bakati suki na mona litanga ya makila bandeko wana etanga te soki etangi bana Equateur totelema to mettre fin na mboka wana advienne que pourra. Mobutu aloba Afrique eza na forme ya revolver mais cachette yango eza na zai. Alors Tilombo azoluka kopercute yango, Tilombo azoluka kopercute. Bomona ki le 11 akendaki na Luanda et papa para biso Lorenzo afukami lelo oyo bato IDPS bakomi ko manipuler ko meka ko tia bato na distraction que non wana ko négocier na nanga te ezali zone rouge qu'il pleut qu'il neige nanga azali mwana mboka na lobaki na bino atongo ke makambo bozoba ke non nanga zona ba Rwandais to supporter te mais ba Rwandais bazana résidence ya Tilombo. Rwandais bazana institution. Rwandais azali ministre ya grand travaux. Alors Rwandais ou wapi bozolo. Donc ba yaka. Nde bazana tina te mais ba bazana kati mboka bazana tina. Non, tolingi politique et de bon voisinage. Et le kola ba kolabo nde bazawana pour s'enrichir, to mettre ba à côté, to vanda na bandeko ba voisin na biso, to e ba bandeko bolingi nini et to trouver solution dans la miade. Dans la miade. Et Polite et Bola Joseph Oyo a créé un mixage, un passage pour la compte Sabatoire à Bokabiso, Toyebi. Yamouna Lubi, Bana Équateur, Bana Mongala, Bana Norubangi, Bana Sud Ubangi, Bana Chuapa, Bana Équateur. Tolobi wana est concerné sur Biso Baluba, et concerné Biso Bangala, et concerné Biso Bakongo, Baswahili. Que Makamo Tilo Boazianango, to mettre fin à Makambo ya. Wana. To mettre fin na makambo shiko ateki kaya bayunga ateki kuna balunguli azongi bazongi si lelo shiko azali commandant ya première zone militaire et ndekuna biso file mo yave asali nini po apupi vi azomene na kati ya nini parce azakatange bandekuna biso bakeko enlever bango na Zambie na Angola bayeko boma bango parce que bazaba katange non bandeko Tilombo bumi trop. Lobi na kotinde la bino lisusu image oyo alobake moto akosakana na vie ya mboka ya pouvoir na ye makambo droit de l'homme onini ezate lobi na tongo kozwa wana yango bandeko na ngai tozala prêt mpona komettre fin na règne ya Tilombo. Tilombo azo disposer mbongo ba 5 millions ba 4 millions mpona tete ya bato e basoda bazolala nzala nalobaki na bino ke basoda mpe babenga lelo babi mokonzi tozana 2 mois payé ration na parlons pas et les lots bazalendo bakoma ba écrit na kotina bino image wana lobi na tongo bazo senga ke munition bazana mote biloko kolia ezali te gouvernement ayebi kotia 5 millions pour un individu moko or que 5 millions wana so bazwi basoda ke bapesa bango $1000 ça fait 5000 têtes. Mais pour ce que liste des c'est plus de dizaines de personnes. Et dizaines de personnes là, on va atteindre même dans de 30 millions, 40 millions. Il faut somba arsenal, il faut somba cargo ya ration. Tilo va mériter tes bandicou. Tous alliés dans plan A, négociation. Plan B, au chasser, vraiment au humilier. Je dis et je vous remercie. Merci na bino bato bozuli bakuya kolanda biso na mokolo mondo na ezui ezali bongo branche moko to tena chaîne Libération Océan du Congo et pas yoto rabonga Congo mani pas yoto panzaka to sasaka to bela ka moto papa le moroto etumba ezikisa misala nyonso ya baloka ye kolo Congo pas yoto mobilisaka to sensibilisaka to conscientisaka to salaka bongo éveil patriotique pepa yoto longolaka peuple congolais la bolema bandeko balandi na banzete maye o makoleka la République démocratique du Congo ezali pasi pe mawa na banzete bolandi yango eleka ki bongo lobby ndendeko abeta ki mbela
na tina ete ya komo sambisa bandeko babiso ba oyo bazalaki bongo bakambi pe bakimaki. Mendeko na ngai nalingi nanu ya mboto kotala makambo mosusu pe totalisa bilo mayo mazali koleka. Nayebi te na banzi ete nazali na video wana oyo bayi mapinga bako senga biloko ya kolia balobi bazala nzala kabu ya chela bisema nango. Nima tukwa sema ya Kiswahili aseme sasa. Mimi na mimi nifuni kwa kule pe. Nani sasa watu? Mama hito nikana. Abo kamata. Bora tukamata. Wenda nasema. Wenda naongea. Naongea na hii. Hapa ifache gani hapa? Burale. Hapa Burale. Basi. Hapa tuko Burale, kumapambano tunapambana na jeshi la M23. Jeshi la M23 hapa tuko Burale tunapambana na jeshi la M23 hapa. Ba soda ya IJ PLTC kwa Cordo El Davide Liberateur General Mubangu, basoda ya General Maesh tuko hapa na Ademeloge wa kwake na observance wa kwake na jeshi hizi batetru hapa bote tumeanza pigana hapa katikati ya Waungu na Burale. Njo kwenye adui tunamfungia njia pale hata shuka Kamituga na hata panda Bukavu. Njo kwetu tuko sai, lakini tunakosewa ravitaema, njo tukosea chakula. Babiana bako hapa bako bengi sana kabisa, chakula inatukosea sana. Bengine bako muambushe hivi. Si viongozi nyobe tuko hapa. Bo chef meule wa IJPLTC ya Liberateur David kwa General Mbangu. Hapa tunakuwa na chef d'état major wa General Maeshe. Njoo uleko na shona pale shene ya PKM iko naongeza pale ravitaema Masasi. Njoo kwetu tuko hapa T3 wa General Mbangu kwa IJPLTC njoo ule pale. Abo basoda bote wiko hapa ko generation mbili ya Maesh ni ya General Mubangu. Njoo tuko napigana hapa Burale hapa kwetuko. Monima hii basoda wako kwa monima. M23 ilikuwa hapa asubuhi na kimbilia kwa mkatikati hapa Waungu na Burale, njoo kwenye bako tunawafungia njia pale. Ila basoda ya Nyakiriba na wako Waungu wanafunga pale. Tunawapiga pale kabisa, Mungu anasaidia, ila watoto njala ndio shida. Naomba kwa viongozi watu ravitae na chakula na kila kitu. Tunatia eta majoro hapa Burale. Tunatia eta majoro hapa Burale. Hapa kabisa tuko nafanya kazi, ila viongozi tunahitaji batusaidie sana. Batusaidie sana. Bale pale wapeme basodamu ya mzima bale. Pale kabisa tuko Burale hapa tuko hapa Burale. Ndio vitapigana, tuko tayari kupigana. Tungana mai ya Kasinje. Tuko tayari hapa. Asira ya Kongo. Tuko na hasira ya nchi mzee. Hapa hivi hakuna kutoka. Tunashukuru sana kwa viongozi, mtukumbuke. Hapa kama tunasikia hasira ya nchi. Hapa ni observance wa mvuma IJPLTC njoo sauti yake hii. Mwenye kukulia de fro. Viongozi yote viko hapa, chef wa eta major IJPLTC Ademeloge kwa General Maesh njoo hapa walikuwa nahusika kabisa na kutusaidia kwa mawazo juu ya vita. Kama tulipata risasi ni kupitia boye wanafanya logistique, Mungu anasaidia, wa chef mbiko hapa, ba komanda brigade bote banalala hapa. Njoo tunasema mtusaidie kabisa, mtusaidie sana na chakula, tuna chakula. Merci viongozi. Bandeko la ngai na banzete bolandi yango. Oyo bayi mapinga la biso bakoloba ete toko bunde tumba tozali metoko senga chakula. Toko senga bongo biloko ya kolia. Bomona ki bayi mapinga maike. Bakoloba ete chilomba bomi mboka pamba te. Bisika oyo bango bazali na bibundelite bilongo bani. Na yango pe mongolo to ya papier komamaki elobi ete basengi la premier ministre akata procès wana ya bayi bakonzami mapinga o bazali kosala bali ba politiser
pe bazali koluka kosala mosala ya popularité ya mutu poza la bato ebele ba kosala mosala malamu te yango nde kopesa pasi pe mawa nyonso na ye ekolo Kongo komi kaka politiser ndeko nanga eza lozolo bano ya solo soko koyi na mbeba la bango babambeli yo casquette moko songolo lokola babiso oyo tolata casquette ya Martin Fayulu Madidi soko komika nesika ya batu omona yeyo Martin Fayulu donc okomi obligé olongwa place wana comprendre que komi place oyo ozalité na baninga na yo te pamba te to koloba bosolo awa totombolaka mongongo na koloba bosolo yango tolobi bo s'abonner massivement na chaîne de Libération oyo solo bela bilo bosolo pe bokozalaka desité po nzambe pe ali kati na oyo sika alobi to bunde tumba conquête de la République démocratique du Congo bandeko na ngai boyebi ete basoda molongo bakomaka na kanda kutu baboyaka koyoka bakonzela bango na guerre oyo bolandaki bango ndenge ni bakokima bakobomo bango bakosakala bango te bakotuta bango mpenza makofi alors ntango bango bamoni bakonzi bakopesa ordre epai ya banani mpo bayoka bango na ntango liwe ekomeli mutu bandeko na nga mwana mboka Félix Antoine Tshilombo alobaki ya konégocier te na ba M23 ba vidéo ezali tozongisa yango mais aujourd'hui akomi kokele kofuka bakobondela te médiateur Lorenzo te lelo oyo bamoni ke kaka ekomi parce que bato nyonso batali noir sur blanc aza lisusu na lolenge ya kokosa te pamba te aza lisusu mpe na makasi te ya kodenonse barwandais nauteli kotiela bilo président Kenya awa parce que bango baza kokende koyokana ye azomona bien ke drapeau ya barwandais nde ezofrole nsima bato bazoboma biso mais yake ye alobi Kabila azongi alobi oyo ba M23 baza bakongolais bosiko oyebisanga justice nini bakosalela biso aussi longtemps number 1 ya République démocratique du Congo ye moko aza na maloba mibale oyo tolobaka demo kidi demo bandeko na ngai yango monike sikoyo balingi ko créer division bangala bakende na kana bango mpo badéfendre bandeko na bango ndenge bomoni bitumbe komi ya baswahili na baluba ekoma mpe baluba donc baye kodivize bakotisa tribalisme oyo biso tolobi NON parce que y a aussi des baluba qui sont contre makambo ezosalama tolakisa bino bakasa ye oyo babona bango bayeba kokota la gouvernement oyo te oyo bango bazosala baunion sacré oyo botala batata mibimba ndenge baza kosaventurer na un grand pays comme le Congo kabu ya tjelanga bavio wana kala wana bakoko batika efo ebima naka game pe aku ye aza ndok tookanie beno bakoko beno ba chef coutumier bobimi awa boke koleka mutambo kagame aku so boke kosala eloko mosusu olobi awa apamba eza bongo te oui tokobanga lisusu nini tokobanga eloko ekeleve eloko pamba biso toza mibali ye moto abuta biso te biso mpe toza mibali eya na boto eya na mo aye kokota na mboka na biso équipe pour la télé États-Unis d'Amérique mala ngala konya dolanga la zali bo s'abonner po bozo ka émission ba direct ndenge zokota po ebele bozo be nga mamose ya tozo mona yote mamose ya balobi olembi mamose ya balobi oke koto bo s'abonner basa ko la kisabilo ka place wala na chaîne o cliquer kaka bo ko demander le côté pour ceux qui émission ye ekotaka lolenge ya Gauthier Boulay moninga ya bato juka MA Gauthier langa ngala bosa na vraiment na lobi Roger c'est que la zaki traumatisé Gauthier Boulay moninga ya juka le number 1 au CA de la presse congolaise na France na mboka ya mama Célestine na papa Michael Gauthier Boulay na ngai il y a un sérieux problème na kati ya République démocratique du Congo bazali koya
koloba bosolo te. Bosolo ekomi epa na bango nkala kaka. Mama Jawa salam alaikum na yona ba mizima lango bala South Africa la mboka ya Gilo Mpinga. Ba programme Angola no bondia botar de bonheur tayer émission ko komela bino mama d'Angola la mokita no Florence ya matondo mido. To bunde tumba ya bosolo ndeko. Pola nini yozo ina bosolo. Pola nini yozo liko yokela ndeko no motema likunya. Pola nini yozo linga kaka yo boma ndeko la yo. Pola nini yozo lingo lia ndeko la yo. Au lieu peut-être yo oyoka oya zanango, oyoka puissance ni yazo dégager pour y sauver on ndeko langa. Jalousie mal placée beaucoup la kaikala tala ndenge tozo bomana tala ndenge tozo inana tala ndenge tokomi kokana bikolo mususu pona nini bakonzi ya mabe bakonzi ya miibi ba o bakoti la pouvoir ezalaki ya bango te lelo telobite vérité na bino ebimi bolumbu ya nkoba emonani lelo nyonso bobone kokosa vérité nango yango ebimi. Vérité bimi pourquoi? Parce que batulo so balembi bakomi komona tozo sila ndeko la ngai batu bazoko kufa na est de la République démocratique du Congo batu bazaya kokufa na est batu baza kokufa kokufa ya batu ezali ko sepelisa ba misusu Dalida Bayoko kokufa ya batu mususu ezali ko sepelisa batu mususu makile ya bakongo mani nde komi bile ya batu mususu me ezali ko pesa pasi batola bazala batata bazala mama bazala mabota batu wana lolenge bazawana bazana makambo ebele ya kosala melelo oyo tala makambo eza kosalama bandeko la biso lelo oyo bakondaleka bango mais ba oyo bazali kotanga bango ebele ya ba Rwandais oyo bazali ba traître oyo bazali na moto ya kibokamba mboka ba kotanga bango tongo medi poko bakangi bango te. Politique ya 2 poids et 2 mesures. Nde politique mabe. Politique ya mabe, politique oyo kotonga te bandeko la ngai. Mais na sepeli na langage oyo bandeko la nga basali. Boki pe na leloko musute me boki pe langage oyo tokei. Siko, olati visite Rwanda d'intention nini? Katango, po zonga sute. Ah ouais. Et puis on note kango. Next time. Koyaka na oya. Moteki koyaka susu na oyo te. Okoleka na goba nto. Ayaka na ngo susu te. Munganga. To lingi mam na bango te. Visite Rwanda. Bango moko de bapesi bango bambargo yoyo so pour soutenir bango. Bomba yango. Ezalaka te. Nde tokasi bango nde mpe tokata bango mokie mokie. Bongo. Pamela Emeken. Rabo abo ya ndenge ni ata yo. Na moma o vraiment. Bamoni moko na bango aye alati visite Rwanda.
bakati ete me bakati elamba pour dire que tozali na posa ya bato yote si vraiment gouvernement est en place ezalaki gouvernement ya ko sauver nation ezalaki gouvernement ya le peuple d'abord pe ya changement mais aucun Rwandais alingaka sala mboka la biso mais président alingaka déclarer guerre. Mais tellement bazana badil, bazana familiarisation, na bateau bazo bomamboka, mais bazo kosela ba généreux ya bateau. Nanga lobaki voir même na présidence tozawana. Et ça na bateau bazo faciliter biso nzela, mais tokotanga bango lelo te. Et tala ba théâtre ba mpaka ya bateau lokola bateau wala bilo bomoni bango, tala ba keko loba ba chef coutumier. Bazali ko se contredire na muto balobi bazala vision à chef de l'État parce que chef de l'État yazo kelele ete ko loba makambo bilo bozoloba donc boza ko se manquer na ye boza ko se manquer na ye parce que ye epai na ye aza ko accuser Kagame te aza ko accuser nde ba Congolais a comme si ba Rwandais ba Congolais et préféré bomona ki kabuya ye na Banyamulenge. Mais yo telemo la biboma Kagame ba aventurier ba papa mikolo nzamba ko punir bino et pour beaucoup revendre ça ba chef coutumier oyo bino moko bosi bo rendre bango faible. Vous croyez que ba chef coutumier penza na lolengo biso toyeba ki bango na tanga Mobutu Sese Seko Kukumbwendu waza banga kilame jendeta lotake tumba kale konto bokila lokondo fampekato na lolenge penza o biso to yeba ki makambo wana bile bokasi lelo bako izoka bamboka la biso bongo na ba chef coutumier bazala kacha cop bamboka la biso ko kende bongo te bako ko bomaka ba congolais bongo te chef coutumier ko telema po apêcher makambo wana ba mama missionnaire na plus 32 la mboka nita babe faut que monte pe bakoka lumumba botala makambo ezo sala malamboka mboke komi kotambola la théâtre mboke komi kotambola ba aventurier mboke komi kotambola mbonga ebimaka mais tout le coup ya ba monter ba mbongo elo ko kotala ngote po ebangisa kanga ba 400 milliards ba 400 millions ba ni ba monter za mikete mais ezo bima na Congo o eza incapable ya ko bongisa tanzela Congo o eza capable ya kopesa batu lotiliki baza incapable ya kopesa batu meya malonga baza incapacité ya kofuta ba salaire ya batu mais yoka ba monta o ebimaka o bango ba osala lango bisalela baza ko enjoy ndenge lo baba ndeko na biso ya lokota ya bapaya wana ya anglais lelo oyo me bayi mapinga bakolela nzala bazala bibundelité bateleme po bango bakufa bino bosepela bo politiser l'armée na biso soki bangi ba avancer bilo bolobi ba avancer te ba boma bango ba sibir bandima nyoso eza politiser po boyaki l'esprit ya balkanisation yango ngala za ko senga la lobi mibali baza te la Congo po botelema bosala face na makambo. Pourquoi bozeli nanga aya la ba Rwandais po basala? Oui, ndenge bilo bozolo ba ba Rwandais basala institution partout. Mais biso to ko accepter te ba Rwandais ba ya ko konta. Parce que ba ko konza biso. Il fallait que de biso moko to bunda. Pour la ko repousser vent oya mabezo sala malamboka la biso. Basa ko boma bango ba osaka la biso te. Aujourd'hui ceux qui vont soutenir nanga parce que vous êtes devenus faibles. Bon moni ke nanga ndazu makasa ke lokobenga batu musu po ba accompagner ye. Mais eza bala muté awa na Kinshasa bomona Moïse Nyarungabu afinga ba mibali nyoso ba Congolais. Mais ba biso lelo bazonga ko boma biso toyaka ko telema pour la ko dénoncer yango pe ko ganga pe ko zongisa la Moïse Nyarungabu. Ala baka boza na tante ku to ko benga la biso. Lo bato si na biso boza mibali bomeka. Nani asa Simba Rubero? Ata mpuku ya Rubero wana na boma yango. Ba Moïse Nyarungabu bazawa. Bosali bango eloko nini? Bokomi ko lobata malasi ba mkongola bango oboloba. Est-ce que biso tozo boma bino bande de lâche? Bazo boma bande ko la bino. Bino boko lo tuna bango ba ya ko sala interview pour ba protéger bino. Ah! Pour ni boza bandoki ya makasi boye. Pour
Pour l'année, vous avez une nation. Pour l'année, vous avez trahir le peuple Congo. Alors, vous avez le peuple Congo. Après, ça veut maboko. Bande ko basala miso bosa maladi bomola ki général mo kazo ko kater sa maladi alobi malama fa na kiti. Alors ezaka bonde tozo ka peine de mort. Mais bande ko langa botelema. Bakoyeba bomaka batu bongo te. Bakosa ki biso peine de mort ya bakuluna me babomata kuluna moko te. Ça veut dire baza pe la droite ya ko boma batu. Baza kutu la droite parce que batu ba osala mabe bazo trahir bango baza belé ba osité ba kombola bango bakangi bango te. Bazo travailler na ba Rwandais. Basoda congolais baza itwa ntomo ya ba Rwandais. Mutu soka sali repris la basoda la biso. Asali yango bien parce que baso so biloko ko liete baso so bibundelité. Bakoyi komi bomate yango basoda la biso belé bazali ko tika bazali ko zonga. Et puis tant bazali ko zonga bazali ko betela bango maboko balobela bango bosali bien. Il faut